Osi obandi lisusu. Kolo kolokangaka motema ta mokolo moko, olingi kaka se bomengo ya Kongo, okokufa polo. Polo, polo, tika, tika, tika kokabola Kongo. Likambo oyo soni ya Barwande, okosambwa polo. Polo, polo, pesi confiance kaka na mindele, baninga Afrika omona bango pamba, okosimba touche. Polo e, polo, memi ndengango monene. Polo, polo, monde entier eyebi ozali mobomi. Polo, tangisi makila mingi na Kongo. Polo, zela kanda ya Nzambe eya. Polo e, polo, batamaki ntango molai na nsima barebele, ozoyiba bomengo ya Kongo. Lelo Fatshi abimisi yo nde na pwasa. Polo, monde entier ini akomi kolela. Polo, okosala nini ye kima? Polo, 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 nabengi yo combien de fois? Nyonso ezalaka théâtre te, hein? On en a marre. Polo e, polo, lingi konyokola kaka Est, boyibaka bomengo ya Bakongole, bokabolaka yango nde na mindele. Polo, yebi boni bawela bomengo ya Kongo. Polo, yeba basusu bakota mabele yango, moni nzoto na yo eza kosila. Polo, kauki lokola mwana koshoko. Polo, kala tokokota mabele, keba. Polo e, polo, tongi Kigali na makila Bakongole. Wana ekanisi Kigali ekomi paradis, nzoka paradis ya monde ezali Kongo. Polo, yebaka embargo esi elongwa, Bakongole nyonso bakoma mpe na unité. Eske bosali FARDC elokwa makasi? Soki etomboki, okosila neti fourmi. Polo, senga peuple congolais pardon. Peuple congolais, tous soyons unis derrière notre armée, la FARDC, pour pouvoir chasser l'ennemi loin de nous. Nash. Apollo yo, tata Polo yo, Polo yo, tika Kongo kimia, sanguinaire oyo, tika obomisa bato, tata Polo yo, omoni ndenge osambwe, mbisi na yo te, otiango pema ya fufu, minerais na yo te, osinelango bacontrat na bapartenaire po boraffiner. Tata Polo oyo, omoni ndenge osuki, makila Bakongolais egange epai ya Nzambe. Tofongoli miso, tokomi éveillés, tokotika yo te okoba na bozoba. Oh, tata Polo. Accord yango elobaki nini? Na kati ya accord oyo, parce que to mpe accord ya sika oyo nde Barwanda bakoexécute, parce que otalisi biso accord ya 2013 signé na Joseph Kabila na accord signé na Félix Tshisekedi. Non, accord oyo ezalaki ya ndeko Kabila oyo asignaki na bapays ya région. On a donné les engagements ya région et on a donné les engagements ya République démocratique du Congo. Na kati ya baengagement ya région, nazopesa eloko moko: on dit nous devons mutualiser nos forces régionales, oyo tokomi lelo ya kosangisa mapinga place moko. Na kati ya engagement ya région, dit nous devons mutualiser la gestion des ressources naturelles de la RDC. Nde boyokaki esika usine ya or efongami kuna, mais matière ezowuta na côté ya biso ya Congo, eza na kati ya accord oyo. Mais pendant règne ya Joseph Kabila Kabange, cet accord n'a jamais été pris en compte, batikala koexécute yango te. Pourquoi baexécute yango te? Parce que bayaka kobimisa deuxième engagement oyo ezalaka déclaration politique entre le Congo et les groupes armés de M23, oyo ezalaki le 12 décembre 2013. Parce que lelo namoni bato ya FCC baye mpe na mwa lokuta, soit disant biso tobengana M23. Non, il y avait un accord entre le M23 et la RDC où les groupes armés de M23 base retiraki bango moko sans guerre. Parce que bayokanaki. Mais cet accord aussi, déclaration oyo, n'a jamais été prise en compte. Mais quand Tshisekedi est arrivé, Tshisekedi est venu officialiser ce qui était négatif dans cet accord. Parce que chaque fois que nous prenons des engagements, par moment nous fermons les yeux. Pour finir un dossier, okoki koloba okangi misu, obomi moto. Mwana mboka, moi makambo koloba eza na ntina mingi. Nakosepela omaniola yango malamu na lingala, mpo likambo ya baaccord oyo ekolobama mingi. Bandeko balobi Félix Tshisekedi asigné baaccord, Félix Tshisekedi asigné. Bato nyonso bakokaka accord, accord, accord yango, bakoyeba te accord yango eza nini. Explique nano na lingala makambo outi koloba awa. Alors qu'il n'y a pas plus longtemps que hier, si je m'abuse, bon, ça dépend de temps, balanda biso, il y a eu un communiqué mpe na ngambo ya présidence oyo wiki ndeko Félix Tshisekedi asigné accord moko te, bakokosele makambo. Non mais ça sert à rien que je reste dans les propos de la présidence qui nous vend du vent inutilement. Nous sommes dans un état et puis dans le 21e siècle. Tokoki kokosana lisusu te. Quand il s'agit de sauver la République, nous devons nous dire des choses en face. Na mboka. Et mettre de côté nos passions. Ah, et tokende. Moi, je vous ai dit que toza na 2013. Nazozonga nango na bopete nyonso. Na 2013, un accord a été signé entre Joseph Kabila Kabange et le pays de la région. Na kati ya accord oyo, ba résolution ezali. Balobi engagement ya RDC na engagement ya bapays de la région. Na kati ya engagement ya RDC, basignifie yango bien, l'engagement de la République démocratique du Congo. Mais de l'autre côté, on dit les engagements de la région. Accord yango elobaki nini? Na kati ya accord oyo, parce que To mpe accord ya sika oyo nde Barwanda bakoexécute, parce que otalisi biso accord ya 2013 signé na Joseph Kabila na accord signé na Félix Tshisekedi. Non, accord oyo ezalaki ya ndeko Kabila oyo asignaki na bapays ya région. On a donné les engagements ya région et on a donné les engagements ya République démocratique du Congo. Na kati ya baengagement ya région, nazopesa eloko moko, on dit: nous devons mutualiser nos forces régionales. Oyo tokomi lelo ya kosangisa mapinga place moko. Na kati ya engagement ya région, dit: nous devons mutualiser la gestion des ressources naturelles de la RDC. Nde boyokaki esika usine ya or efongami kuna, mais matière ezowuta na côté ya biso ya Congo, eza na kati ya accord oyo. Mais pendant règne ya Joseph Kabila Kabange, cet accord n'a jamais été pris en compte. Batikala koexécute yango te. Pourquoi baexécute yango te? Parce que bayaka kobimisa deuxième engagement oyo ezalaka déclaration politique entre le Congo et les groupes armés de M23, oyo ezalaki le 12 décembre 2013. Parce que lelo namoni bato ya FCC baye mpe na mwa lokuta, soit disant biso tobengana M23. Non, il y avait un accord entre le M23 et la RDC où les groupes armés de M23 base retiraki bango moko sans guerre, parce que bayokanaki. Mais cet accord aussi, déclaration oyo, n'a jamais été prise en compte. Mais quand Tshisekedi est arrivé, Tshisekedi est venu officialiser ce qui était négatif dans cet accord. Parce que chaque fois que nous prenons des engagements, par moment nous fermons les yeux. Pour finir un dossier, okoki koloba okangi misu, obomi moto. Mwana mboka, moi makambo koloba eza na ntina mingi. Nakosepela omaniola yango malamu na lingala, mpo likambo ya baaccord oyo ekolobama mingi. Bandeko balobi Félix Tshisekedi asigné baaccord, Félix Tshisekedi asigné. Bato nyonso bakokaka accord, accord, accord yango, bakoyeba te accord yango eza nini. Explique nano na lingala makambo outi koloba awa. Alors qu'il n'y a pas plus longtemps que hier, si je m'abuse, bon, ça dépend de temps, balanda biso, il y a eu un communiqué mpe na ngambo ya présidence oyo wiki ndeko Félix Tshisekedi asigné accord moko te, bakokosele makambo. Non mais ça sert à rien que je reste dans les propos de la présidence qui nous vend du vent inutilement. Nous sommes dans un état et puis dans le 21e siècle. Tokoki kokosana lisusu te. Quand il s'agit de sauver la République, nous devons nous dire des choses en face Na mboka. Et mettre de côté nos passions. Ah, et tokende. Moi, je vous ai dit que toza na 2013. Nazozonga nango na bopete nyonso. Na 2013, un accord a été signé entre Joseph Kabila Kabange et le pays de la région. Na kati ya accord oyo, barésolution ezali, balobi engagement ya RDC na engagement ya bapays de la région. Na kati ya engagement ya RDC, basignifie yango bien, l'engagement de la République démocratique du Congo. Mais de l'autre côté, on dit les engagements de la région. On n'a pas cité le Rwanda, on n'a pas cité Burundi, Ouganda et consorts, mais on a dit la région, bacentraliser yango na région. Na kati ya baengagement wana, c'est là où ça nous amène dans le sous-accord, donc c'est-à-dire bapetit accord oyo ebotami epa ndeko Tshilombo na se. Na kati awa elobi ke tokotia bitumba baforce na biso armée place moko. Na kati ya accord oyo balobi il faut que tosangisa gestion ya baminerais ya mboka na kati ya accord awa. Il y en a ici, vous pouvez aller même sur le net, vous trouvez. Nazokende wana na conclave nanu te, toza na 2013. Voilà, ndeko Kabila exécuta accord oyo te, asalela yango te. Basinye yango, batikala kotia yango na misala te ti lelo oyo tokomi lelo na 2018, ntango ndeko Tshilombo akomi na pouvoir. Koofficialiser yango ndenge balobaka, donc atia yango sikoyo na misala. Voilà. Na kati ya accord oyo, Kabila atiaka yango na misala te, atiaka yango mopanzi. Mais kaka na ndeko Kabila, parce que toza so na dossier ya M23, je veux que les Congolais comprennent, kaka na période ya Kabila wana oyo tozwaki engagement ya région, c'est-à-dire toyokani na bato ya région, mais ezalaki na groupes armés oyo tobengi M23. Déjà na 2013 wana baye kosigner deuxième déclaration oyo ezalaki na première accord ezalaki na février 2013, deuxième déclaration baye kosigner yango na décembre 2013, oyo esengi ke bamettre en place mécanisme ya gestion oke ba M23 baintégrer comme des Congolais, parce que eza na conflit ethnique na parti wana. Nde deuxième déclaration oyo nyonso oyo ekɔta na misala te, eye kokɔta na misala na 22 mars 2022 awa, il y a même pas une année, donc il y a 3 4 mois passés. Accord ezali oyo sikoyo eye kozwa appui ya Nations Unies. Nations Unies ekoappuyer yango na résolution 2022/276, vous pouvez chercher ça dans les net. Maintenant, ntango Nations Unies aappuyer yango, ememi biso sikoyo na kati ya basous accord. Sous accord, ça veut dire nous avons dit que nous devons mutualiser nos forces entre RDC et le pays de la région, c'est-à-dire tosangisa mapinga. Ememi biso na East Communauté, tosangisi mapinga place moko. Ntango tolobaki ke tomutualiser gestion ya baminerais na biso entre biso na bapays de la région, ememi biso na accord mosusu, sous accord oyo ndeko Kabila a signé par rapport ya résolution 2022, que non, nous pouvons co-gérer nos minéraux de l'Est. C'est là où maintenant toza na accord oyo ndeko Tino nani rwandais Kagame aza na yango autorisé ye ke tomutualiser gestion ya or entre la RDC et le Rwanda. Au-delà de ça, na kati ya gestion toujours ya baminerais, Uganda mpe aza na sous accord na ye, parce que toza na kati ya mutualisation ya gestion ya baressources naturelles. Donc c'est ça là où le vrai conflit. Voilà, dans ce cas, mpona koluka kosukisa na kobima na sujet wana, to tokoki kocomprendre ke ntango toyoki Rwanda asali usine ya raffinerie, ntango tomoni mpe baaccord mosusu nde toyokaki entre Uganda, bafungoli nzela po ete baéchange commerciaux esalema entre biso na bango, ekoti na cadre ya exécution ya accord oyo. Tout à fait. Ah, d'accord. Nyonso eza na kati ya exécution ya accord oyo. So bakowangana babi accord moko te ndeko Félix Tshisekedi asignaki. Non. Koto wana nyonso ekozala nini? Non, eza fuite en avant, parce que vous savez, les pouvoirs en place cherchent la sympathie du peuple. Ils n'ont pas un bilan à présenter aux Congolais. Il faut trouver la sympathie, il faut trouver sympathie ya peuple. Baémirats arabes baye awa, Émirats arabes akomi awa baliboso le 16 janvier 2023. Accord eye kosignama sikoyo awa boye, tosepeli nango, eza eloko. Le 16 janvier 2023. Bayaki tour ya liboso na le 16 janvier, j'ai les dates, ne vous en faites pas. Bayaki tour ya liboso le 16 janvier 2023. 2023 ozoloba. Non, papa, nazobe tozola. Très bien. Bazalaki awa. Sikoyo ndenge basigné accord na biso, il faut pas oublier que les Émirats arabes baza le plus grand marché ya or au monde. Eza bato tokosaka na bango te. C'est-à-dire que soki basali contrat na RDC, eza likambo ya malonga oyo faut biso tosepela nango. Baretombées nango ekozala ezala bénéfice ya bana mboka, surtout ke Fatshi azolinga revisiter baaccord ebele. Tomoni nde asalaki makambo ya Sicomines, maître auti koloba. Mais il y a une grande question. Allez-y. La grande question est celle-ci: makambo oyo tozobeta ya or awa, tobeta lisolo na Sakima, Société aurifère ya Kivu et Maniema. Très bien. Yango moni Émirats arabes a signé contrat na République. Très bien. Mais n'oubliez pas, au mois de juin 2021, j'ai les dates. Allez-y. Le président de la République a signé pour la même entreprise, Sakima, Société aurifère, le contrat avec le Rwanda, contrat ya raffinage ya or na biso. C'est-à-dire, ntango tokomi na deuxième contrat, il faut sikoyo biso tozala na mayele ya koyeba contrat liboso, c'était quoi le tenant et les aboutissants. Est-ce que tobomaki yango mpo tokóma na contrat ya mibale? Parce que contrat mibale, c'est un très grand contrat et un bon contrat. Très bien. Mais sikoyo, qu'en est-il du premier contrat avec le Rwanda? Esika oyoka président de la République alobaki tosigné contrat win-win, gagnant-gagnant avec le Rwanda, c'était pour la même société aurifère ya Kivu na Maniema. Dubai, ndenge aye awa, aye na mission ya kosala 4 gisements, 4, un contrat de 1 milliard 900 millions de dollars. Très bien. Nde batosigné na bango 4 mines industrielles bakosala biso kuna: mibale kozala na Kivu, mibale kozala na Maniema. Tondimi yango, bato ya Kisasa bakozwa misala, bato ya Kisasa pourtant bayaka kosala bamine industrielle. Partie wana, eloko moko ezanga lisusu te na partie wana eza mai ekozala, courant ekozala, bakosala bachemin de fer ya malonga. Centre de santé. Bakosala bacentre de santé. Omonika ndenge basalaka na Gécamines, Très bien. ndenge bazoki kosala na Kivu na Maniema. Mais qu'en est-il du premier contrat avec le Rwanda? Parce que moi, omoni, tomonaka nyonso te molili. Tosepeli na président de la République, mais sikoyo président de la République, place tozolinga tofungola mwa mayele moke, tolobi teke eza nango te. Les conseillers qui sont autour du président, aider le président à bien finir le premier contrat avec le Rwanda, sinon te. Selon vos informations, est-ce que la RDC n'a pas rompu avec le Rwanda? Parce que selon Pas les totalement. informations, pas totalement. Pas totalement. Parce que omoni bacontrat d'ordre minier, bacontrat ya mine, hein, esamaka lokola contrat ya ndako te. Ata na ndako nano, soki na nini na rompre contrat, basengaka biso préavis. Très bien. Est-ce que le temps, parce que na contrat minier, le temps ezalaka ya une année te. Le contrat minier nde tosinya yango wana ezalaka par exemple dans une durée moko ya 20 to 25 ans. Mais soki tokati yango lelo, bango bénéfice na bango eza nini? C'est-à-dire que ndenge tokomi na baémirats arabes, partie ya Rwanda ofaki basalaka raffinage ya or na biso, tokati mbala moko, babimisi machine, bazongi nango mpo babanda kosala nanu pendant un temps. C'est ça maintenant, parce que ekokotisa mbili Question ya l'union sacrée. na population côté kuna. Barépondre nango te, baza nango te. Oyo président des fois répondre na baconseiller, ah, bango bayebi, opesi bango maloba, babeti masolo. Très bien, bakozongela yo évolué mwana Congo très na 2 minutes. Donc c'est quelque chose de très bien. Ça va amener l'école. Très bien. Omoni ndenge Lubumbashi ekomaki première ville mpena, c'est-à-dire que moto azoka posa okevanda kuna, ndenge Kivu na Maniema parce que Maniema ezalaka, eza zone moko eza pratiquement enclavé. Maniema bazalaka, baza na makambo ya malonga, mais moto po akende Maniema avivre kuna ezalaka lokola mwa pasi. Mais sikoyo Maniema ekomi beau à vivre, bato basociété minière eki kuna, deux mines industrielles. Deux mines industrielles elakisi ke bakoki koengager plus de 4000 personnes. Caméra nous ali boso soka mboka. Deux mines industrielles elakisi ke bato oyo mosusu bavandaka bazingazinga Maniema bakobanda koya su Kinshasa te, bakobanda kokende Maniema, parce que là-bas il fait bon vivre, akozwa mosala, akotanga malonga. Mais moi, la grande question na kochute kaka wana. C'est ça. Liboso ya Sakima kaka na Rwanda, contrat ya raffinage. Très bien. Tosoki nango wapi, cher président? Merci beaucoup. Ezali question moko très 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 pertinente esengeli na bayi union sacrée. Ndeko alobi awa baza na matière te, bino bakolanda biso, nayebi ke baservice habilité eza ebele. Alors boyebi ke communication plus makanisi ya bayi mboka erespectaka bapartenaire na bango. L'heure est arrivée oyo tozwa d'abord na kolinga, avant tozwa bapartenaire na page na biso publicitaire, tozozwa le contenu ya masolo tosolo ya boyoka condensé wana oyo cellule na biso ya présidence ya République etindelaki biso, je crois, par rapport ya likambo etali contrat wana. Et puis tokozwa bongo bapartenaire oyo bapesa confiance na makanisi ya bayimboka na communication plus. Bino bakozo hésiter, l'espace est tellement costaud ya koya kopesa bapublicité, baannonce na bino, bosala lokwa bandeko. On prend le reportage, on prend notre page publicitaire, tozonga sikoyo pour entamer notre deuxième partie ya makanisi ya bayimboka. C'est parti. Makila bacongolais egange epai ya Nzambe. Entre la République démocratique du Congo et les Émirats arabes unis, une amitié prend solidement corps sur base d'une relation économique ambitieuse et fructueuse. Ce lundi, c'est un autre important de l'est de mon pays, la RD Congo. Tu es sans cœur, mais ce que tu dois savoir, la RDC regorge 105 millions d'habitants qui sont unis. Donc, elle ne sera pas balkanisée.